Amen. Nzamba pambola biso. God bless us. To continue à tali lo balanzamba. Let's go into the word of God. Tango toyoka kanzambe. The time where we listen to God. Tango yo nzambe alobaka na biso. The time where God speaks to us. Bien sûr à travers serviteur. Of course through his servant. Oyo a préparé oyo a bongisi. That he's prepared. Afin que Dieu soit la bénédiction. So that we can be a blessing. Nzamba pambola lisusu. May God bless you. Tango nyonso tu. Every day, every To time. koma na tango liloba nzambe. We get to the time of the word Esenge of God. toza na esengo. We need to be happy. Tango nyonso tu. Every time. Tokozala na kokumbisa nzambe. We will praise God. Esenge toza na esengo. We need to be happy. Tango to glorifiaka nzambe. Every time we glorify Toza na God, esengo. we need to be Tango happy. to luwaka nzambe. Every time we praise Toza God, na esengo. we need to be Tango balobaka na yo. When they say to you, Toke prière. we're going to Il faut pray, za na you esengo. need to be happy. Tango babengaka biso. When they call us, Même na phone. even on the Po phone, tobondela. so we pray, Esenge toza na we esengo. need to be happy. Alléluia. N'est-ce pas David alobaki? David said, Je suis dans la joie. I'm happy Tango bayebisaka nga. when they tell me, Toke liboso na nzambe. let us go Na to ndako ya God, nzambe. into the house of Ndako ya God. nzambe. The house of Eza God yo moko. is you. Oyo ya liboso ndako ya nzambe eza yo The moko. first is the house of God, that's you. Alléluia. Etango nyonso tu. And every time, Okozwa ngolo wana ogumbamela nzambe. you have that grace to know Yeba ete. that Nzambe azomona. God is Pe seeing nzambe azosala. and God is working. Tozo continue We're continuing na message na biso. with our message. Topesi papa Daniel Mbote. We say hello to our Ça fait longtemps. It's Amen. been a long time. Bonne année papa Daniel. Happy New Year. Amen. Tozo lobela likambo ya amour. We're talking about love. Love. The biggest word. Amen. Momo kwa munene na Biblia. A very big word in the Bible. Tozo lobela love. We're talking Bolingo. about love Etanke mbuma ya molimo. as a fruit of the Spirit. Oya liboso. The first one. Alléluia. Amen. Mbuma ya molimo ya liboso. The first fruit of the Spirit. Et c'est très important. It's very important. Voilà pourquoi That's why la Bible batiango ya liboso. in the Bible it's the first one. Amen. Bafuinyo c'est ça très important. All fruits are very important. Mais tant baligner love et loka liboso, But when they list love as the first one, c'est que il y a quelque chose. that there is something. Pour être na Because likambo nyonso c'est loko moko ebanda. in everything, something has to start it. Amen. Pe loko moko fo esukisa. And something is to end. Alors biloko nyonso ebandaka. And everything that starts Pe esukisaka. and ends, Elingi koloba ete it means to payer attention. that we need to To pay keba na attention. yango. We need to be careful. To tia mayele na biso. We need to put Na our kati na minds yango. in it. Bolingo Love eboma bato. has killed people. Bolingo Love ebongisa bato. has also fixed people. Amen. Amen. Toza bongo na Galate We're in 5:22 mpona bato bazalaki te. for people who weren't there. Tolobelaki déjà We already talked about partie mosusu dimanche passé. another part last week. Tobandaka dimanche wana kuna dimanche passé tolobeli ndambo. We started from the week before last Totikaki na ndambo tolobela lelo. and we have a little bit Poto of sukisa. today to end. Après tobanda And then we will start fruit mosusu. on another fruit. Galate 5, Galatians 22. 5:22. Mais le fruit de l'esprit, But the fruit of the Spirit c'est l'amour, is love, la joie, joy, la paix, peace, patience, forbearance, la bonté, kindness, la bénignité, goodness, la fidélité, faithfulness, la douceur, gentleness, la tempérance. self-control. Amen. La loi n'est pas contre ces choses. Against such things there is no law. Mibeko The law ezalaka contre makambo oyo te totangi. is not against the things that we've read. Mibeko The law ya nzambe of God, ekondanaka it doesn't bafruit condemn de l'esprit te. the fruits of the Spirit. Mpo mibeko yango moko Because the law itself eyebi ete knows soki oza deja kotosa that if I'm already obeying bafruit oyo these fruits, seke it means oza malamu. that you are yango good. olobi na suka That's what it says at the end. ekondane yo It te will not condemn soki you. ozotia bafruit de l'esprit en pratique. You're putting the fruits of the Spirit in action. Amen. tolobelaki bolingo We talked about love. tozo continue We're continuing. nalingaki tobanda esika I tosukisaki wanted to start where we ended. tobandaki kolobela We were talking na about amour love, oyo bato balobaka that people ete bolingo eza aveugle. that love is blind. bolingo emonaka te, Love doesn't see. eza na misu te, It has no eyes. emonaka te. It doesn't see. tosukaki We ended na exemple on an ya ndeko example na biso of un vaillant homme
a strong man, moto ya makasi a very strong man, oyo atika histoire na mokili. who has left a story in the world. Samson juge na kati ya Israel. The judge in Israel. Totalaki We saw ndenge nini how bolingo love ememaki ye showed na liwa. to death. Alléluia. N'est-ce pas bolingo? Love Ezalaka bien. is good. Amen. Tolobaki tata ko kolinga mwana ye. But we can say that our Father loves Bolingo us. ezotinda yo linga mwana. The love pushes you to love your Siko child. soki bolingo wana But if that love ezangi sagesse, has no wisdom, ezangi discernement, has no discernment, okoki mpe koboma mwana sans le savoir. you can kill your child without knowing. Alléluia. Amen. Soki mwana asengi yo papa If your child is asked banda you, ntongo 6 heures opesi ye iPad since the morning you've given her the iPad 10 heures until midnight, misu ne kobeba their eyes will be yo pesi na bolingo and you give po aza them mwana na yo. because they are your child. Mais bolingo ne ezangi discernement, But that love has no discernment. ekomema mabe epai na mwana. It will bring bad things to the child. Mwana ya inane The child of 1 year asengi old yo mbeli has also olingake mingi you love them a lot opesi ye mbeli and you give them the sans discerner mbeli ekosala mwana nini. know what the child will do. Bolingo. Alléluia. Linga mwana na yo makasi, Love your child a lot, mais linga na discernement. but love with discernment. Bana bele bakoma bateti likolo ya bolingo bapesa bango mpo baparent And people become stubborn over bayokela love. basusu bato te. They don't listen to people. Bana ebele na balabala A lot of children on the road, bakoma koloba bamo mosusu ya mabe they say bad words kofinga bato. to Pourquoi po ete Why? na bolingo baza na ye baparent baza nango mpo na ye Because the love that their parents have, batikaka ye aloba n'importe comment na ndako. they let them say whatever they want in the house. Sikoyo moye batika oka na ndako eza te, That means they can't leave it in the babimisi house. yango mpe na balabala. They bring it out. Wana ni eza bolingo. And that's real love. Alléluia. Samson Samson, toke na juge let's go to Judge. tozwi juge 16 Judge 16. mokwa totangaki te mele tomeka kotanga mpo tosilisa We yango. didn't read it before, but we can read it today. Juge Judge 16 16. toke na 4. 4. Après cela, il aima une femme dans la vallée de Sorek. Elle se nommait Delilah. Les princes des Philistins montèrent vers elle et lui dirent, flatte-les pour savoir d'où lui vient sa grande force et comment nous pourrions nous rendre maîtres de lui. Nous les lierons pour les dompter et nous te donnerons chacun 1100 cycles d'argent. Alléluia. Amen. Tout ça, on a verset 5. We're in verse 5. Tout ça, qui m'a dit dimanche passé. We took a bit last week. We want to say, Samson, Samson, homme fort, a strong man, mutu onzamba tindaki, somebody who God sent aya kobimisa Israël. to take out Israel, Asala makamba bokama, po ete Israël anyokwama kimi. to do surprising things because Israel was Samson, azalaki mwana oyo azalaki apart. Samson was a child set apart Pour la gloire ya Nzambe se manifeste na kati na ye. for the glory of God to manifest inside him. Azalaki na secret. He had a secret. Alléluia. Amen. Azalaki na secret. He had a secret. Akoki koyebisa yango moto moko te. He could not tell anyone. Alléluia. Amen. Bien aimé, lelo mpe tozala na basekret. Beloved, even today we have secrets. Moto na moto azalaka na secret na ye. Everybody has their own Secret na yo ezalaka nini? What is your secret? Amen. Oyo ntango koexpose yango, That when you expose it, mbala moko makambo ebebi. things will change. Amen. Bible ezoloba ete Samson, The Bible says that Samson, bafilistin bazoluka the ye. Philistines were looking for him. Mais oyo akokamwa, But the surprising thing Samson ekolinga Delila. was that Samson liked Ntango elingi Delilah. Delila, And when he liked apesi Delilah, motema ne pas Delila. he gave his heart to Delilah. Or Dalila, But Delilah, bato bande koluka Samson, people who were looking for Samson, bango mpe bande kokende pas Delila. they were going to Delilah. Awa Bible ezoloba ete Here the Bible says, les princes des Philistins the king of the Philistines, bake epai ya Delila. they went to Delilah. Bake kotuna ye. They went to ask her. Okoki kotuna ye. You can ask her. Bible utilise mot oyo koflate. The Bible uses the word Naza flatter. sili nga na toyebi yango bien. I'm sure we know the Koflate word. likoloba nini? What does it mean Alléluia. Koflate mutu. to flatter somebody? Soki natali bien, If I look well, naomona ete I will see comme si Dalila azalaki na bolingo ya Samson te. that Delilah didn't really like Samson.
azalaki na bolingo na ete She didn't like. azalaki na amour te contre mpona Samson She didn't love. mais Samson moto alingaki Delila But makasi. Samson liked Delilah more. Alléluia. Okomolinga moto You could like someone, yango toloba ete but that's why we say bolingo nyonso tu every love, soki ezangi discernement, if it doesn't have any bolingo discernment, nyonso tu every love, soki ezangi bwani ya sagesse, if it doesn't have wisdom, ekomema moto moko na liwa. it will bring somebody to death. Samson Samson, akipe te kaza nazarien, he didn't care that he was a Nazarite. akipe te kazaki na secret, He didn't care that he had a secret. akipe te ke Israel bane kotala He ye. didn't care that Israel was looking up to him. Israel Israel ebane kotala pa Samson was looking up to azaki na him. mission moko He spéciale. had a special mission. Bibi le Seigneur, Beloved in the mais Lord, tango pesi motema pa Delila, when he gave his heart to Delilah, Delila azalaki lokola he was amour ya Samson. the lover of Samson. N'est-ce pas soki olingi bapesaka nzoto nyonso If you like somebody, pesi nzoto motema you give your body nyonso your tu. heart. Alléluia. Nyonso tu. Mais Everything. soki tozongi But if you go back, toloba ete tolobaki we'll say amour oyo eza ya bien that we said that oyo ya bolingo na love Nzambe of the love of God, babengi yango agape, they call it thanksgiving. e amour oyo ya bandeko ya famille ya libala And the love of the babengi yango filia. Alléluia. sikoyo bolingo soki ozokoka kodifférencie yango te If you do not know ekomema problème na kati ya vi na moto moko. Flatte biso Samson flatter us. oyeba bien aimé soki moto moko azoluka bainformation If somebody's looking for information pour afina bomoi na yo, to take pour over your life, adétruire bomoi na yo, to destroy your life, pour abebisa bomoi na yo, to ruin your pour life, adomine likolo na to yo, dominate over you, mutu wana that person, aza na capacité mpe ya koutiliser l'amour. they have the capacity to use love. Alléluia. aza na capacité ya koutiliser They amour have the capacity to use afin love, afina yo. to step on you. Bolingo ya solo ezali, There's true love, bolingo mpe ya trickerie ezali, and there's also fake love. bolingo ya flatterie ezali. There's also Awa tozomona Delila here is azalaki na bolingo ya koflatte Samson flattering Samson mpo ete ezalaki na prix moko bapesaki ye. because there was a price. Babi soki ozwi sekret na But ye if you take eke biso toreisi kokanga ye and we get tokopesa mbongo. we'll give you money. Alléluia. N'est-ce pas mbongo ezalaka bien? Is money not good? Bato ebele bateka bolingo likolo ya A mbongo. lot of people have sold their love. Naza na mposa bolingo te, I don't need naza na money. mposa mbongo na nga, tokozonga kuna te. Alléluia. Moto moko Someone akoki koya koutilize love mpo azwa motu aécrase. use love to take somebody. nayebi te soki oyebi masolo I don't know if you know the story. na mboka oyo toza In the country that we're in, basi mpe mibali men and women, nga nayebi bandeko ebele I know a lot of people oyo eza ke that libala na bango etourna their marriages has turned. na libala mobali moto azalaka la tête, The man is the head, mobali moto adirijaka ndako, the man leads the mais house. ebele But a lot, etourna. it turned. Pourquoi etourna? Why has it turned? Etourna mpo ete It's turned because mutu moko somebody mwasi moko or a woman, amoni mobali, they see their man, amoni mobali ya kitoko, they see a good man, alobi ka mobali oyo and they see that this man, lokola namoni ye boye as I've aza seen, kitoko mingi akoma yanga, he's very nice and needs to be married. akei kokangisa ye panganga. And he goes to a witch doctor. Alléluia. Akei kokangisa ye panganga. He goes to a witch doctor. Ntango okangisa ye panganga, And when they go to ntango a basala witch doctor, likilakila, when they do their, okomona makambo ebaluki. you'll see things happen. Mobali aza na likambo akoloba te. The husband has nothing to say. Wana na cadre nini? And what Nyonso wana na cadre amour. all in that is, Yo moko comprendre ete you understand mobali oyo that this man, batia ye quelque part, they have put him, babomba ye quelque they part. have hidden himself. Ozo comprendre soki oza ndeko mobali wana ozomona mpenake donc mutu oyo ndeko nanga oyo You see that this one friend, aza su mutu normal te. they are not a normal person. Alléluia. Aki kokanga quelque part na moya ya bolingo na kombo ya bolingo They go to put them back akomi kodomine likolo na ye and they dominate over ndenge moko mpe mibali mosusu badominaka the same na way ndenge ya that mabe likolo ya basi. in bad faith. Alléluia. Soki ozokeba te If you're not careful, bolingo ekoki kobaluka, love can change. donc bakoki kose renseigner You can obtain mpo bazwa vie ya moto moko. to take the life of somebody. Alléluia. Na kati ya église In the church, bato mosusu bakoki koutilize love some people can be used love. aye na bolingo. They come with love. Bato namonaka bango mingi basha ya moyini The people bayaka na they baeglise come to church na bolingo. with love. Alléluia. Bolingo boyo eza kape te, The love that isn't thanksgiving. mais aza na mission, aza un espion. But they have a mission and they're a spy. Alléluia.
bato wana badétruisaka baeglise These people destroy the church. bautilisaka bolingo They use love. me na ndenge ya mabe But in a bad bolingo way. ya mabe ya moyini The bad way to love. bakokangama mingi na liboso moto oyo azokamba Stick together with the person that is bino leading. bomonaka aza na bolingo You see that they have nzoka love, ye mpo adétruire but they came to destroy. bien aimé bolingo ekoki kodétruire Love can destroy. bolingo ekoki mpe kobongisa And love could also fix. yango na loba l'église ete That's what I'm saying. amour oyo jésus atikelaki biso That the love that God eza amour oyo eza agape is the love that is alléluia amour ya bien oyo nzambe alingi biso that God loves us with. menemi Enemy akoki na vi na yo na bolingo mpo kaka détruire yo mpo azwa oyo eza epai na yo to take what is from you. alléluia donc So tokopesa baninga bolingo we could give our friends love, mais tant tokopesa bolingo epai ya baninga but when we're giving, toyeba eza bolingo nini we need to know what love is. tokoki kozwa bolingo epai ya baninga We can take our love, toyeba bolingo bazopesa biso eza ya ndenge and we nini need to know what love they're giving. us. alléluia qui est le roi des rois l'ennemi Enemy, aitilisaka mpe ka biloko eza ya nzambe they use the things of God, mais na sens mosusu but in another way mpo azwa biso to take us. amen soki diable ayaka mokomisi lobango mwa kala If the devil comes, soki diable ayaka na maseke if the devil came with nde tokomprena force, tokimaka they won't understand them wrong. mais diable ayaka du But the devil comes nice, na maloba kitoko with nice words, na amour nyonso with every love. amen mais eza amour ya bien te But it's not good love. mais ezoya mpo adétruire It comes to destroy. ezoya mpo abebisa It comes to destroy. atia minyoko It comes to suffer. amen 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 amour Love. tokoloba teke amour We could say that love ezala nango kaka o emonaka te to be that just it doesn't. soki amour emonaka te If love doesn't see, yango tokomona that's when we will see bato ebele bamitumba that a lot of people amitumbi mpo mobali aboyi ye they burn themselves because Na kombo ya God nini? like them in what na nkombo ya amour in the name of love. mobali moko amibomi A man has killed himself. mwasi moko amibomi A wife has killed na herself cadre ya amour because of love. or But eza so amour te it's not love. demo nde moto akoti The demon has entered na nkombo ya amour in the name of love. demo ya kose suicide akoti na kati ya moto The demon of committing suicide. yo ozomonaka eza bolingo And you think that is love. nalinga ye mingi I love them na all. okufa mpo na I ye will die for them. nzoka eza amour normal te But it's not normal. eza so makambo normal It's te not normal. demo si The aprofite demon of akoti na kati na yo adepose semence ya mabe and it's deposited semence ya inside destruction a seed of destruction. seri moko kaka na east london A seed in East London. mama to mpe papa moko amiboma na bana na ye bango nyonso na kati ya voiture atie moto A man or wife has banned their whole family. mwasi aboye alleluya ezali na koti ya bolingo amen Because of love. yango toloba bolingo fo ekeba That's why you need to say that love is careful. banda eloko koloba su te ka amour eza na misu te Or don't just say that love has no eyes. amen amour fo eza na discernement Love needs to have discernment. amour fo eza na sagesse Love needs to have wisdom. na 2 timothée In 2 Timothy 1:7 1:7, bazoloba ete they are talking zala about totanga 1 timothée on 1 Timothy non 2 timothée 1:7 1:7. 2 timothée balobi boye 2 timothée chapitre 1 verset 7 2 Timothy 1. car ce n'est pas un esprit de timidité que Dieu nous a donné mais un esprit de force d'amour et de sagesse alléluia balobi kaka amour apamba te They didn't just say love. esprit nzambe apesa biso The spirit that God has given to eyelaka bato amour te it doesn't just give to love. eye balobi na timothée te They said that in Timothy. nani mpo nazoloba na timothée Paul is saying to Timothy, molimo oyo ozwaki molimo mosantu the spirit of God, eza ya malili te it doesn't make ya it timid. kolembalemba te It's not timid, mais eza bongo ya makasi but it gives us ya power, bolingo love, mpe ya bwania and self-discipline. banda lelo From today, bolingo nezala na bwania may your love have self-discipline. amen sino te mokomiso okwela na libulu But if not, you may fall in a ditch. samson Samson, bible elobi the ete Bible says, ntango bapesi when they gave, dalila bapesi ye bapropose dalila they proposed to Delilah, luka frate ye flatter him, yebisa biso and tell her sekret eza wapi that what his secret is, afin que tosali todomine sur so ye that we can dominate him, afin que tokanga ye so that we can. bien aimé soki banga domine na monde ya ténèbre If they want to dominate us, baluka na sekret na they will yo look for your secret. alléluia
Ceux qui baillent, bazozwa yo te. If they come and Ceux qui baillent, bazozwa yo if they te. come and Bameki bazozwa yo te. Bakobana siko baluka secret na yo. Ezalaka wapi? where is it? Amen. Secret no ezalaka nini? What is your secret? Pour bayebi te soki bazwi secret na yo. Because they know if they take Bakoyeba siko ndenge akomanipule they yo. will know how to manipulate you. Gloire à Jésus. Glory to God. Nabondeli Nzambe ete. I pray to God that Bolingo na yo. your love Ebana konveye. to become Bolingo na yo. your love Ebana kotala musika. to look from far. Nini eza derrière. What is behind Bolingo oyo bazolinga bapesa yo. the love that they want to Nini give? eza na nsima na yango. What is behind it? Alléluia. Samson Samson, bazoluka ye. they were looking for him, Mais bake na nzela ya bolingo mpo bazwa ye. but they went through love to see him. Adam na Eve Adam and Eve na kati ya jardin d'Eden. in the Garden of Eden. Bible elobi ete The Bible moto says aliaki mbuma ezalaki Eve. the person who ate the fruit was Eve. Eve alie mbuma. Eve ate the fruit. Mais Adam But Adam ayebaki ete knew Nzambe alobaki na ye. that God said to him, Nzambe alobaki na Eve te. God said, God Mais alobaki epai ya Adam. but he told Adam, Alobi na Adam ete mokolo kosimba mbuma he wana. said to Adam, the day you Okufa. touch fruit, you will die. Alléluia. Alors Eve alie déjà mbuma. But Eve already ate the fruit, Eve amemi yango epai ya Adam. and Eve brought it to Adam. Adam ayebi bien. Adam knew Nzambe aloba na ye. that God said Kolia mbuma wana to te. not eat the fruit. Mais Eve ayelaki ye bolingo. But Eve N'espèce à mwasi na mobali. is not husband and wife. Alléluia. Bazalaki mwasi na mobali. They were together. Eve ayeli ye mbuma. Eve gave him the apple. Adam ntango amoni mbuma And when Adam saw the fruit, abosani me makambo Nzambe aloba na ye. he forgot what God Bien aimé told soki him. baoluka yo If they're looking for you, bakosala tout même babosanisa yo. they will do everything to make you Obosana forget. So you forget oyo eza maloba na Nzambe na kati na the yo. word of God inside. Obosana makambo oyo eza très important kopesa yo vie. To forget the important things that will give you life. Bakosala to obosana They will do everything to make you bakoyela yo bolingo. They will give you love. Alléluia. Amen, amen, amen. Bakoyela yo bolingo They will bring you love mpo babebisa vie na yo. to ruin your life. Adam malgré Even though Nzambe alobaki na ye, Adam taught God, mais bolingo na ye but his love ezalaki discernement. had no discernment. Bolingo ya Adam The love ezalaki kotala nsima didn't look akanisa makambo nini Nzambe alobani mpona furu wana. to remember what God told him about. Bolingo ntango mosusu Sometimes love, ekobonzonisa mutu it can make someone forget esika ye awuta. where they came from. Bolingo mosusu ezali Some other oyo love bakobopesa mutu that they could give ya to mabe someone bad, abosani bandeko na ye. they forget their Bolingo ezali some other oyo love bakobopesa mutu that they could akimi na famille na ye. they run with their family. Alléluia. Mais bolingo ya bien But good love, ezali ezala accompagné it needs to be together na batribu de Dieu. with the tribute. with the Bolingo, tribute of amen. Bolingo eza bien. Love is good. Bolingo eza bien. Love is good. Mais esengeli ezala na miso. But it needs to have eyes Emona. to see. Moto azomona te. Somebody who doesn't Suka yango ezalaka at the end akwela na libulu. they will go. Moto azomona te. Somebody who Suka yango ezalaka at the end akufa. they die. Adam aliaki mbuma Adam ate the fruit akangaki miso na ye. and he closed his eyes. Abosani makambo Nzambe alobaki na He ye. forgot what God told Po him ete amour eza aveugle. because love is blind. Soki amour eza If aveugle love is blind, ekokweyisa bato ebele. it will make you. Yango bato bakufaka po amour eza And aveugle. that's why people Amen, amen, amen. L'amour devait se souvenir du passé. love needs to remember the past. Amour esengeli kanisa makambo eleka. Love needs to remember the past. Amen. Makambo eleka. What has happened? Totala vie ya Samson. You saw in the life of Samson, Ayebaki he knew mbala liboso. the first time Ayebisi Delila secret na ye. he told Delilah the secret. Basuna babimeli na chambre. Bambakange boyo. And they went to him. Lokola akosaki Delila And because he lied, abeti bango he sat bakimi. there and they run. Mbala mibale The second time, Delila akosi su Delila. he lied to Delilah again. Ntango baye susu boye. And when they came, Samson alamuki boya beti bango bakimi. woke up and tapped them and they went away. Mbala misatu The third time, akosi su Delila. she lied. Basuna baye And bafiliste baye. the Philistines Alamuki boya beti bango. and he woke up and fought them. Est-ce que vous en avez mis sous terre? Did you not have eyes? Yaoyeba ete no 3 fois déjà moi so akosinga. To know 3 times that this woman has already lied. Est-ce que tu comprends? Amen. Alléluia. Amour. Love. Et c'est que va pas passer. It needs to know the past.
nasalaki moto nini liboso What have I done to this eloko person? nini napesaki What did I give to them? eloko napeki asali nango nini. What did I give to them and what did they do with it? Alléluia. Amen. Puisque soki ozokende boye Because if you're coming, ozokontinue kotrust you continue ozokontinue kopesa you continue to mais trust, ozoyeba te ke yo nde moto akokufa. but you don't know that you are the one that will die. Première fois Samson First time Samson. ayebukaki ke Delila akosinga ma liboso ya mibale ya misato. And he knew that all these people. Quatrième fois que l'on va secret. And the Alléluia. time you must tell the secret. Amen. Donc comprendre. Amen. Donc amour jamais peut commencer dans le passé. Love can never forget the past. Voilà pourquoi les Koulousou. That's why in heaven, the cross, Jésus-Christ. Jesus, Dans le les Koulousou. when they put him on the cross, Bible lobi ete bakomi kosekaye. the Bible said that they were laughing at him. Batali babi ah yo. They looked at him Olobaki to buka église otongango and they na said 3 that you jours. should rate the Quitte that. church. Come down. Alléluia. Amen. Kita to bana kobondela, to bana koprier yo. Come down so we can pray to you. Mais Jésus But Jesus, alobaki papa pardonnez bango. Father, forgive them. C'est l'amour. Alléluia. Alexis bolingo alobi papa limbisa bango. Showed love and said, God forgive them. Mais Jésus-Christ But Jesus alandaki bango te. didn't follow them. Alléluia. Okomo pardonner mutu. You could forgive someone, Mais oza obligé te kolanda. but you don't need to follow Makambo oyo azosala. what they're doing. Alléluia. Okozala amour à mutu. You could have love. Asali yo mabe, They do you bad. o pardonner ye. You forgive them. Mais fotala. But you need to look Owutaki wapi na ye. Ozokende wapi na ye. and where you go. Dalila na Samson. And Samson. Samson discernement ezalaki te. Samson, there wasn't any. azalaki te katala passé. He didn't do anything to look at the. Ya otalaka bolingo. Ah bolingo eza avec. The love. Bien aimé oza na mission nzambe apesa yo. Do you have a mission that God has given Ezaleli you? okokisa yango. And you need to accomplish it. Alléluia. Mais amour ekokata mission wana mokuse. But love can cut that. Tala soki otele na Bible, If you look in the Bible, omona kote mosusu. you will see in another place. Bible lobi The Bible says ntango bande bakodisine na bapharisien. when they were arguing with the Pharisees, Tata na biso papa na biso Moïse our father Moses, apesaki bato moko na desert baliaki Yesu baliaki mapa bakufaki they died. basiliki. They died and they were angry. Bible lobi ete The Bible says abalobi na Yesu eske yo leki Abraham. they said to Jesus, Yesu alobi ngai azalaki avant Abraham. I was before. Ntango Abraham amonaki nga asepelaki bato ya kanda ezwi bawabi peti oyo And they said, oh, ye mutu asoki ya 30 nini azobaka azalaki na Abraham. they were angry. Donc with him. esali bango kanda They makasi were very angry with him. baluki mabanga babamba Jésus. They looked at for stone. Bible lobi The Bible says Yesu abungi Jesus was God. donc afofile akimi He ran. na munoko mosusu toloba alimwe He ran. po ani Why? sagesse. Because of wisdom, Alléluia. Amen. Discernement. discernment. Ntango na ye nana ekokaki te. His time wasn't up. Mission na ye nana ekokaki te. His mission wasn't up. akolakisa bolingo te ke non He could show na that mipesaka balobama mabanga ta soki ekoki te nani ekoki if your time is not up, it's not Alléluia. up. Amen. ta soki ekoki te nani ekoki te If your time is not kosexpose te. don't Alléluia. soki te te fobi na okima If the kima. says run. Alléluia. Amen. Amen, amen, amen. Joseph akima kitaka moni bolingo bapesanga yango te. Joseph ran, and when he saw that this love was the love that they Amen. gave, Apakati mbawu. he ran. Babolingo mosusu eza koaccepte te. Other loves are not to accept. Eza liwa. It's death. Alléluia. Discernement faut ezala. Discernment needs to be. Je ne ferai pas un discernement te. If you don't have discernment, Ah, moi ça Potiphar, moi ça mukonzi. the wife of Potiphar, Anga ndimaka ye. he could have accepted Bolingo bande kopesa ye. the love that they were. Mais Joseph va comprendre. But Joseph Bolingo yango understood te. that this wasn't the love. Oyo eza agape te. This is not thanksgiving. Alléluia. Oyo eza filia. This is failure. Fili yango mpe ya ndenge ya mabe. The failure that was the bad love. Nga aza na longue fili liboso na nga. I have a long life in front of me. Ntango Joseph aza pa Potiphar. When Jesus was in Oui, front of Potiphar, azalaki na étape ya likolo. he was in a high state. Azalaki na place ya bien. He was in a Mais Joseph, vision ezalaki te na fanda awa. but his vision wasn't to just. Vision ezalaki mosika. His vision was far. Pourquoi? Why? Po ete na bandoto Because in abandeki komona ndako ya Potiphar te. he didn't see the house of Abandeki Potiphar. komona azokokamba Egypte He mobimba. was leading the whole of Egypt. Alléluia. Voilà pourquoi akimaki bolingo o mwasi ya Potiphar apiaki ye. And that's why he ran away from the love that the wife of Potiphar gave to him. Amen. Amen. Nani mokonzi? Yesu. Donc, Delila na Samson. So Delilah and Samson, Samson lobi secret. Samson told the Et secret. soki otali bien nana na tante. And if you look very well, Bible lobi the Bible says Delila atiaki ye na mopende awa.
Delilah put him on his knee, on her knee. Yeba tata mukolo ba okate suki azoyeba te. But a big man, they cut in his hair and he didn't. Delila te muta okate suki. Delilah wasn't cutting his hair. Mutu mususu. Someone else. Delila bengi mutu mususu ta okate suki. Delilah called someone else to cut his hair. Alléluia. Amour eko kolalisa mutu moko. Love can also make someone sleep. Amour eko kolalisa mutu na vie. Love can make someone sleep Oya mabe. or bad. Amen. Amour abela musaka mutu. The good love can make Mwasi na mobali. a husband or Amour wife. a bien. The good love, Akolamusa moninga. they will wake up the other person. Bien aimé. Beloved, 5 heures temps to bonde la kekoki. the 5 o'clock time where we pray. 20 heures temps to bonde la kekoki. The time to pray is up. Mwasi nanga mobali nanga. My husband, my wife. Tango ya musala ekoki. The time of work. Tango tokendaka kayo ekoki. When we go to Amour elamusa. that's the Mais time. amour oyo ekomi kolalisa. But the love that makes you Lokola Samson. like something. Non, non, non. No, Alléluia. Eza ya bien te. it's not good. Alali pongi. He slept. Bakati ye. They cut his hair, Bakati suki nyonso. cut all of his hair. Tango balobi tala bafiliste baye Samson. And when the Sims, Yaka tika ndenge liboso ezalaki. and he thought how Atelemi pa. he stood up. Asimba boye batresse eza touched it, sur te. and there isn't any locks. Alléluia. Eza te. It wasn't there. Asimbi mutu deya trop tard. He already touched Bafiliste baye his hair. bakangi ye. And the Philistines came and Pona brought him bolingo. back for love. Alléluia. Oh, Delila But Delilah akopelaki cooperated na bayini na ye. with his enemy. C'est ce qui s'est fait. That's what happened. Soki amour If love eza na discernement te. doesn't have Soki something, amour if elingi nango komona te. doesn't like to see, Etalinga te. it doesn't Bato matter. ebele bazwa basida bakufa. A lot of people have Etali died. bango taka nalingi kaka mobali It wana. doesn't matter. Nalingi kaka mwasi wana. They just want Misu ekangami. their eyes are closed. Aza malade. Abi te. They said no. Alléluia. Bapara mosusu bapekisa bato na bolingo. Some parents have stopped. Parents moni mosika. Their parents see. Abi mobali baokende mosika They te. said that Mwasi baokende mosika te. his wife, they will not Mwana love. bokabona ntango yango. Abi te. Bolingo nanga. No, my love. Mais tomonaki biso moko eza zoyeba gene. But we saw when we Boke bokomonaka pa makambo esimbi te you go boparanga. and you see and you Bopete love. ta. Alléluia. Bolingo. Love Ekokoboma. can kill. Bolingo. Love Ekokobikisa mutu moko. can also save somebody. Nani mokonzi? Yes. Les effets négatifs. The negative effects, Bamakambo oyo ekoki koya ya mabe. things that could come that are Au bad. lieu que amour eme makambo ya bien. Instead of love to bring Ekoki komema makambo ya mabe na kati ya vie ya to mutu. bring bad things, Soki eza accompagné te if it's not accompanied na sagesse. with self-discipline, Amen. Amour na biso our love etake fruit de l'esprit. as fruit of the spirit Ezala accompagné needs to be accompanied na sagesse. with self-discipline. Alléluia. Amen. Po ete ntango amour Because when love oyo ya mwasi na mobali esalami of husband and wife that's happened, eza na alliance moko eza établi. there is a covenant that Amour ememaka alliance. love brings confidence. Kosattache ememaka alliance. To attach brings the confidence. Alléluia. sikoyo bato ebele When a lot of people, soki alliance ya liboso eza ya kokatana te if the first covenant is broken, okozala na bachaine you could have changed, me moyo omona yango na miso ya bomoto eza but te. you won't be able to see with your own eyes. Amen. Amour ekozala baalliance. Love can have a covenant. Alliance eza eloko ekangi yo ekangi ye. A covenant that sticks to you and not Amour eza alliance eza eloko ekangi nga ekangi kuna. it's something that sticks me to something else. Amour sa sagesse ememaka baalliance. Love about self Baalliance oyo ekangama kangama. covenants that stuck. omona motu moya abouge eza te. Somebody will not be able Moya to akende liboso eza te. and they can't go forward. Amen. Gloire à Jésus. Luc 6:35. Luke 6:36. baloba nini kuna? Amour ekokangwa esika moko ozoluka obima okoka su te. Love can stick you somewhere you won't be able to move. Omikotisaki You put yourself in na cadre ya amour the type of love, me okangami. but you're stuck together. Bible elobi boye na Jean na Luc 6:35. The Bible says in Luke, Mais aimez vos ennemis, faites du bien et prêtez sans rien n'espérer. Et votre récompense sera grande. Et vous serez fils du Très-Haut. Car il est bon pour les ingrats et pour les méchants. Amen. Amen. Yesu azoloba to aimer. the Bible says that we need to love. To aimer biso na to aimer ba ennemi na biso. We need to love our enemies. Alléluia. Amen. Aimer ba ennemi na yo. Love their enemies. Bible
Bible est associé toi n'a ennemi. The Bible didn't say associate yourself with Et le but est que au kangamana bango. Alléluia. associate yourself. Il faut donc comprendre makambu bien, Bible bien. Amen. Understand the Bible well. Babi linga babi nemi na yo. Love your enemy. Bato ba osala yo mabe linga People do bango. bad things to you, love them. Mais balobi te ke kangamana bango. But they didn't say stick with them. Alléluia. Amen. Ko s'associer. To Fanda na bango to sit te. with them. No. Balobi linga He bango. said love them. Amen. Le temps ba love them. When they say love them, Bazolo ba bolingo eza na they're sagesse. talking about the love that has wisdom. Amen. Yo kangamana ennemi te. You cannot stick with your enemy. Ennemi ko détruire yo. The enemy can destroy you. Oyebi bato mingi bazwaka bango poani. Why do a lot of people get catch? Bazwaka bato mingi po baza proche. Because they are. Ennemi na oso kaza musika. If the enemy is far, Ezaka mo passe po soyer. it's hard to take them. Amen. Yango mo batindelaka bato ba espion na ba They église. send spies to church. Batindelaka bato ba espion na kati ya famille. They send spies to the family. Omona mutu mo na kati ya famille o friends. You see pigs in the Nzoka akolaboraka. Aza grand chor. They collaborate Aza na mission. with a Pour ya mission ko distraire bino bazwa bino bien. to distract you. Donc ennemi na yo. Your enemy, Bible lobi te ke tambola na ye. say walk with him. Bible lobi te ke sangana na The ye. Bible didn't say Mais follow pardonnez them, ye. but forgive Yango them. tolobi ete. That's why we say Soki moto asali yo mabe. that if someone has done something bad Oza to you, obligé te ke otambola na ye. you're not obliged to. Mais oza obligé olimbisa ye. You're obliged to forgive them. Premier dimanche tobandaki amour. The first Sunday that we Tolobaki talked about ete. love, we said Bolingo that love eza choix ya mutu is a choice of po someone alinga mutu. to love someone. Bolingo eza choix ya mutu Is a choice. alinga nzambe. To love Nzambe aforsaka moto te. God doesn't force anyone. E bolingo And love eza choix ya kosala olinga mobali olinga mwasi. It's a choice that you want to Olinga love your ndeko. husband or wife. Olinga mwana. To love a Eza brother choix kouta na or kati na yo. child is the Premièrement. from you firstly. Mais ntango choix wana esalami. But when that choice is made, Ntango choix wana eboti mbuma. when that choice has Sikoyo been ekomi made, recommandation. and it becomes a recommendation. Yango na Jean 15:12. That's why in John 15, Jésus azoloba. Tala mobeko la pesi bino. look at the rules that I've given to you. Alléluia. L'amour Love emouvaka. moves. Amen. Et comme na A et comme na B comme na C. It can start from A, B to C. Alléluia. Eza choix. It's a choice. Tango sali choix kolinga Yesu. If you make a choice to love Opesi God, motema pa na Yesu. you give your heart to Jesus, Le reste the est rest comme un recommandement. becomes a recommendation. Alléluia. Eza sous choix te. It's not a choice. Tango tosalaka When que you ton péché te. make yourself not sin, Amen. Pour un bon chrétien, eza recommandation que ko péché te. for a good Christian, Mais pour un faux chrétien, et comme il choix. Mais en réalité, c'est un choix. but in reality, it's Puisque not vous a êtes dans choice. la carte à box. Because you're in the box. Vous êtes dans la carte à bonzambe. You're in the box. Makabanzambe comme une recommandation. Yamani sozolo bana Jean 15. That's why God is saying Na recommandé bino. that I recommend Bolinga na bino na bino. love each other Alléluia. Na bolingo ni agape. with thanksgiving. Tolobaso mutu mazo la bolingo filia. Bengane na ndaku na yo. Has bringing you the wrong love. Alléluia. Pona bato bazali te filia. So people who were not here filial, To différencier qui agape na filia. we separated thanksgiving Pour and biso filial. bato ya anglais bato ya lingala bato ya français Because people of English and amour eza vague. then is vague. eza bongo amour. Love is just love. So lobi mwana nga moko lobi ne je t'aime. But if I say to my child, Bato ba comprendre eza mwana nga. people understand that. So lobi mwana mutu mwana bato je t'aime. But if Bato I ta say to your child, I yo. love you, and they'll say what? Donc comprendre que eza na changement na kati. To understand that there's a change. Alléluia. Yamana na grec balobi agape amour a bien ensemble. That's why in Greek they translate it Filia thanksgiving. eza amour oya bandeko amour ya mwasi na mobali ba amour nyonso na etikali filia. And filial was the other type of Siko biso bana nzambe So as to amour a bien oyo Yesu azolo bana biso agape. the good love that Aimez-vous les uns les autres. Thanksgiving, love each other. Amen. Amour a communauté. The love of community. Tolingana. To love each other. Po toza na papa moko. Because we have one father. Tolingana. To love each Po other. tozo tambola nzela moko. Because we're walking in Soki one. olingi nga If you love na amour agape. with the love fixed, Ngai mpe nalingi yo. I too love you. Biso baye toyima lokombi na nzambe. And us together Tozo tambola selon la parole de Dieu. we're walking on Et kozala pasi un bon chrétien for good atuka moninga na ye. to Na bolingo aza na yango. have love with the person that they have. Alléluia. Et kozala makasi otiela moninga makasi abitabe mpo akweya. It will be hard for you to Mpo ozo na amour oyo eza agape. because you have to love that. Amen, amen, amen. Amen. Toli
tolingana biso na biso We need to love each other. lokola Yesu alingaki biso. Like Jesus loved us. Akompare bolingo He compared love oya Yesu alingelaki biso of Jesus na bolingo oya biso tokolingana biso na biso. and the love that we have. Esengeli ezala ndenge It moko. needs to be the same. Alléluia. Ndenge nolingaka ndeko na yo. How you love your friend. Ndenge nolingaka frère sœur na kati How église. you love your brother and sister. in Amen. church. Amen. Amen. Soki bolingo ezali If there's love, tokosalisana. you will. Soki bolingo ezali If there is love, tokotambola nzela moko. Soki bolingo ezali makambo ebele ekosimba na kati ya bavi na a biso. lot of things will be hurt in your life. Amen. Tolingana We need to love each other na amour na Nzambe. with the love of God. Samson akweyaki Samson fell po amour because love yamonaka amour ezanga miso. say that love is blind. Amen. Mais tozwi ete amour esengeli eza na sagesse, But we said that love needs to have eza na intelligence. It needs to have intelligence. Amour Love esengeli ezala na discernement. needs to have self-discipline. Tout un amour positif agapao Have a positive entre nous love na église afin que l'église ekene mosika. in the church so that the church can go. Tolinga église na We should biso. love our church Esika toyaka kosangana. where we come together. Bien aimé, soki tolinga église, If we love our church, tokochange yango ndenge biso moko tolingeli. how we want it to be. Alléluia. So olingaka no église, If you love a church, bakiti ezala te, n'est-ce pas? if the Osala tout ete bakiti wana mpe ezala. Na opesaka exemple. Amen. So olingaka église ezala couleur rouge. if you like, N'est-ce pas osala mpe ezala mpe ekoma mpe couleur rouge. and you'll do everything in your power to Amen. make it red. Donc tolinga église na biso, We need to love our church. tolinga na biso na biso, We need to love afin each que other bavi na so biso that our lives etikala mpe na kati ya communauté, na kati ya gaba oyo ya bien, amour ya bien. inside the good love. Amour agape, The love of eza amour propre, is the proper love. eza inconditionnel, It's unconditional, mais avec sagesse. but with wisdom. L'Éternel, The Lord, na Juge 16-20, in Judge, Bible lobi a se retiré na Samson. he pulled himself away from Ntango a se retiraki na Samson, donc alongwe atiki Samson. He left Samson, Makambo nyonso ya Samson ebebaki. and all things of Samson ruined. Alléluia. Samson fini ebebaki. Samson's life was ruined. Bakangaki ye banyokoli ye, They made him suffer, akufaki. and he died. Toza na posa kokufa te. We don't want to die Avant temps na biso. before our time. Alléluia. Amen. Yesu abungaki na kati ya bato, abungi bakei. Jesus lost himself with people and ran, Malgré azalaki na amour na bango. even though he loved them. Mais abungaki po tala na ekokaki te. Banga baboma ye. But they wanted to kill Avant. him, but his time wasn't up. Biso pe totala amour na biso. Us, we need to look at our love. Lelo je crois aussi ici amour. We finished love today. Dimanche prochain, Next a week, tokenda next we will go to the next fruit, fruit de l'esprit. the fruit of the Spirit. Amen, amen. Amen. Nani mokonzi? Yesu. Nzambe a pambola biso. May God bless us. Tokenda la joie esengo. We will Dimanche worship prochain. next week. Tobengi mama Sylvia zo ali boso tobeti maboko pour